mais Nzambe azali kaka Nzambe bundaki bitumba komi na matali mayo de batela maki balakisi biso nyonso oyo koyaki na matali mayo kino akotaki na nkamba na nkamba lokola bamindele bavandaki kuna 40 ans mboka mpe ndenge yaumelaki na likolo mpona kokita alingaki kokita te papa mfumandongo alobi tata oyo nyonso olobaki na biso tokokisi yango okita tobanda misala nde basiroya batomboli serke bakitisi yango elakisi ete molimo mosanto alingaka sali te te tozalaka propre bongo mpe bongo te eloko tozowelela tolonga mokili biso bato mwindu soki tolongi mokili tozongi na place na biso ya liboso yango mate ezali tongo pokwa butu moi surtout mibeko tala ndenge tozakokendela mpe balobi totonga yerusalemi ntambo wana eza makasi pamba te bomi bato bakoya na kamba na yerusalemi ya sika biso nde tokobongisa mokolo wana natunaki pokolo yesu asekwaka ntango asekwi amonanaki na bayekoli avandaki 40 ans yango tosalaki moto akufi biso tovandaka 40 ans kochange bilamba te kaka o kangami nango yango kaka bongo mpe bongo te ezalaka ndenge wana bato me biso tozali ndenge wana te biso soki tokundi kaka quelques jours tolati uniforme tosilisi makambo nyonso 40 ans wana kolo yesu moto avandaka yango mpo asekwaka kutani na bayekoli papa kimbangu mpe asekwaka mama wana alobaka mokolo wana kobanga parceke soki bato bazotala yo ozokoloba kobanga ezalaka mpe ezalaka te ezalaka kobanga soki omesani na yo sala aya na papa wana ya lubumbwasi baya koyebisa biso mbala boni amonanaki kuna na lubumbwasi sika nyonso atambolaki akomaka meme na lowa na papa maya ozanga te moko soki abosani toti lumiere parceke mokili mobimba baza kolanda biso biso swahili toyebi te bino nde boyebi swahili sema kombo tata mwana mpe tata molimo santo nzambe tata molimo santo papa simo kimbango kiangani papa merci parceke bosengi biso maloba to explike mwa moke oyo toyebi na ebele oyo bino bosalaki ntango bosalaki ta 9 ans na lubumbashi 30 ans na prison 9 ans na cimetière avant exhumation papa avant tokoma place exactement botindi biso toloba tozongi mwa moke nsima mpo to comprendre malamu malamu bapapa bamama effectivement kaka ndenge papa otiki koloba biso moko biso nyonso effectivement toyebaka histoire malamu ya papa simo kimbangu le 3 octobre ntango bakondanaki ye amort na mbanza ngungu batindaki ye na lubumbashi ntango akomaki na lubumbashi ezalaki na train nzela nzela toyebi histoire bien ndenge ezalaki ntango akomi na lubumbashi ezalaki un certain 19 janvier 1922 nde akomaki na lubumbashi mindele bamobilizaki deja bato bamobilizaki deja bato association ya bakongo bazalaki deja na lubumbashi babandeosala na
SNCC et puis na bato baswahili yakuna bazaiki wana mindini ba mobilisaki déjà bango pour que ba yamba papa Simon Kimbangu na ndenge ya bien te mais na ndenge ya mabe. Na ndenge ya mabe c'est-à-dire quoi ba planifier ki ba kutana bango tout population na mindele na papa Simon Kimbangu ba kutana na place publique pour ba expliquer batu que papa Simon Kimbangu aza mutu mabe ainsi de suite train heure et komaki papa Simon Kimbangu akiti ba eko présenter et pas la population par mindele tant batu ba mona ki ba chaîne na makolo na maboko et sala ki batu nyoso passe batu ba bande ko loba loba batu bande ko yima yima déjà mindele alobi bomoni biso to eko sauver bino to eko libérer bino mais muto alingi bomona ka passe ye wana Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu alobai que nga nde na eko sauver bino nga nde na kolo satinda kingai batu ba lelaki batu bayokaki pasi tangu papa Simon Kimbangu alobaki bongo mundele moko s'approchaki vers ye abetaki mbata et abeti mbata liboso papa Simon Kimbangu abisaki kozongi sali susute mais ayokaki karate mundele wana zongi simbata mibale na ndenge visage na ye kabwanaki na biteni mibale côté moko mundele côté moko mutu mwindo a supplié que papa Simon Kimbangu pour wazongisa e mais malheureusement ezaki ta esimba kite wana mukulu ali boso papa Simon akoma ki na Lubumbashi na le 19 janvier 1922 mukulu wana alalaki na parki le 22 nde akendaki batindaki ye na prison ya Kasombo. Na prison ya Kasombo ba papa ba mama kuna nde makamu isi ebele ebele ilika kikuna tango batindaki na prison cellule ya liboso oyambaki papa Simon Kimbangu eza cellule 87 nde cellule ya liboso place batiaki ye tango batie wana mbala moko bazobongisa cellule moko oyasalaki 20 ans wana bazobongisa cellule wana parce que cellule ya liboso cellule 87 wana bamonaki que ezalaki sécurisé te il fallait ba changer cellule pour que ba na cellule ya mibale wana ba renforcer ba toiture pour que akimate na cellule ya liboso asalaki 7 jours après 7 jours ba changer ki cellule ba ekotia ye na cellule place asalaki 20 ans na cellule wana cellule wana ezalaki côte à côte na cellule mususu cellule mususu wana mutu aliboma nde azalaki na cellule wana mpona nini batiaki na cellule babongiselaki cellule ya mibale à côté ya mutu aliboma parce que mundele abende luka vraiment à se débarrasser na papa Simon Kimbangu abende koluka par tout le moyen pour que à se débarrasser na histoire na papa Simon Kimbangu mais tango atiaki ye côte à côte na cellule ya mutu aliboma moto aliboma wana ya liboso akotaki na prison parce que abomaki mundele siko ba prisonnier tout ba prisonnier nyoso pardon soki asali likambo akomi condamné à mort bakobeta ete bakotina eka epa ya moto aliboma wana komo na ye ezaki mwamba ka fitwe nde ezaki komo na ye bakotinda eka epa ya moto aliboma wana mpo moto aliboma wana aboma ye asancharge na moto wana yango batindaki na papa Simon Kimbangu selule na ye pene pene ya moto aliboma mais bapapa ya mama makamu iso nzambe na biso asalaki na periode wana mundele aye kofongola selule ya papa Simon Kimbangu ase prepare afongo na selule ya moto aliboma wana mwambaka fitwe mala moko azongi sima rapide amati mwa likolo na mur moko ezaki wana azotala wana azotala amona nini mutu aliboma wana kosala papa Simon Kimbangu akoboma ye to akosala ndenge nini mais makamu iso nzambe na biso asalaki mundele aye komona mutu aliboma wana avandi pena bien lokola mwana classe papa Simon Kimbangu akomi koteya ye abandi koteya ye mutu aliboma wana abikaki papa Simon Kimbangu abikisaki ye na tango abikisaki ye akomaki camarade vraiment ya mundele wana ya mutu aliboma wana tango akomisaki ye camarade na ye
yango atuna muto amal bomo na tuna kiye. Est-ce que ngana kubika bi oui kubika ti okubima na prison yo muto kende ko panza sango na ngai tanding kaka ndenge papa simo kimbango alobaki yango isalema kikabongo papa miracle makamususu papa osalaki na prison ba prisonnier babandai ko kende mwa musika na bilanga babande ko tinda bango kuna opesa bango misala makasi ka ndenge zalaka soki bakei na kozonga na bango posa mai nde mkolo moko baipisaki papa simo kimbango kimbango mais toza na posa mai to sala nini papa simo kimbango asala ki makamu isi atimolaki na misapi na ye mai bimaki papa mai wana tilelo kote tini wana papa mai wana eza pene pene ya paroisse na biso donc na diagonale ya prison ya Kasombo place yo zalaki oh na yango papa oui ya solo tao papa sako akendeki papa sako tao akendeki betude na ye asalaki bayetan wana est ce que ezali kaka bien kufa ezali papa ah d'accord nana yebi place wana na yango papa élément mususu so avant tokoma na exhumation place botindi biso toloba papa simo toyebi malam malam ke musala na na prison abandi ko lambela baninga ezalaki nini ezalaki te ke papa malamo ko tanga koma na ki na prison ba pesi musala wana te muto abandi o responsable ya magasin tanga mona ke ya depot tanga mona ki biloko diminué ndelo ba ke ah lokola biloko diminué fona créer kimbango matambo na tinda ye alamba kolomoko boya bengi ye kimbango kendo lamba parce que a constaté que déjà que quantité ya biloko ezaki na se papa ake kolamba biloko kolwana papa baliaki ti biloko etikalaki ti papa abande kolia biloko wana ti biloko ya bande kolamba abande kolia yango te ka baninga na ye bande kolia ye biloko na ye ebande kowuta likolo bande komona mesa euti vama likolo ekiti na se papa bauti kolo bango sikoyo makambo o kolo enso epsa ki papa simo kimango a 27 ans de sa prison epsi ke abima papa ti place wana échelle ebime la ki kana prison wana to ezaka na kati ya prison wana place wana to yebi place wana effectivement abime la ki na akitsa ki échelle kolo enso akiti basolo na papa kimbango na place makambo place chronologique au papa simo kimbango a lobaki pona indépendance à 16 ans de l'indépendance c'est-à-dire na 44 na 1944 a lobaki makambo ya indépendance nyoso wana izalaki kaka na prison tant as ba longolier na cellule ya 20 ans a komi na cellule ya 10 ans comme cellule à 10 ans des places abîmées là qui a lobi boloko nanga esili peu avant abima dimanche moko boye mokolo ayenga lokola lelo kaka ndenge batea kabiso que mokolo ayenga to sala ka eloko te mindele baye ba bengi kimbango ba pesier kombo ba pesier a kombo la ndaku aboyi ya lobi ngana sala ka musala mokolo ayenga te balobi mbala mibale biso tozo ibisa yo tozo pisa yo instruction zo bo binga na sala ka musala mkolo ayenga te si ya misa to azui kaka tango azui akumbuka kote mo ya liboso ya mibale le temps zo zongi sa misa papa kumbwana ezikaki yango to mona kala ba photo papa asimba kombo boye na loboko na ye ya droite na ndenge bimaki a kufaki a pito abimaki na boloko mkolo le 4 octobre 1951 ba iko supplié ke azonga abisi bango ke lobezaki date nini ba lobi lobezaki le 3 octobre
Ngaba condamna kinga le 3 octobre 1921, le lobby le 3 octobre 1951 et sali exactement 30 ans. Oto kana ki nan kolo esu yango ekuka ki lobby. Boloko nanga esili. Yango a provoqué ki moi malaise amoke le cas le même 4 ti ba mema ki na hôpital, to mema ki na hôpital na ndenge a au changea ki nzoto papa. Si enterrement ça les maquis na cimetière ya sapin à couf à changer qu'ils ont changé qu'ils ont au papa et ça qui le 12 octobre 1951 le 13 des bah mes maquis ont la cimetière bah kundaki et puis le 14 soit deux jours après mais t'as compté trois jours parce que en commençant par le 12, 13, 14, donc troisième jour, nde au Sekwati. Quand au Sekwati, mon anaki ba place est belle papa. Ba mon anaki yo na avenue Mokobu, avenue wana, na virage avenue wana nde cimetière Izawana. Avenue wana ti lelo kombo nango Iza kombo ya yo papa Simon Kimbangu nde kombo ya avenue wana. Papa, au moment qui susu na likasi na ba commune belé, ma kamboza e belé, na kosi sanyo sote pambate, na zan ndekonanga, na passé micro pour a continuer au itikali. Na kumbwa tata mo na petata mo limo santu. Na kumbwa tata mo na pe mo limo santu. Papa, merci mingi, na ndengo pesi biso maloba, toloba na mukie otoyebi. Na oyo sala ki na Lubumbashi. Na lingina komplete na onde konanga uti koloba. Tango papa Simon zalaki na papa wana we mutu aliboma na prison papa Mwamba. Ate akiye, papa Mwamba yoke la kiye, telma ba mindele baka mwa ki, bango baka nisa ki, peut-être tango ba ufongo la porte, papa wana akoboma papa Simon. Me aboma kiye te, bakoma ki ba kamarade, parce que papa Simon prometa kiye ki okobima prison, na tango ko bima okende ko panza sango nanga mokili mobimba partout ko tambula. Nana papa Mwamba tango ko kaki tango papa Simon ebisaki abimaki na prison. Tango abimi prison azonga ki na mboka na bango lisusu te akendaki akota ki kote ya Zambie. Kote ya Zambie kuna kiendaki akendaki kosala makambo na ye mususu. Apanzaki lisusu sanga papa Simon Kimbangu te. Tango akendaki kuna akufaki. Après kufa na ye, ayaki kokuta na papa Simon. Papa Simon atunie. Tango tozalaki na prison na lakaki yo nini, azanga ki maloba koyebisa papa Simon. Papa Simon yebisa ki zonga. Zonga okende kopanza sango. Kaka ndenge na yebisa ki yo. Papa wana zonga ki. Kutu papa wana nda panza ki sango na bino papa na Zambie, Zimbabwe na ba peyi mususu oya kuna. Menon. Eske yi wana mato kome na baba? Présente. Tata mon va dormir à Baba, bima qui est hôpital. Té papa. Yéte. Yéz à la qui na prison, à la qui brigand, vraiment bande comme ma bateau, pour ma qui moutou, de bakanga qui est na prison. Maintenant, tango papa Simon, abimi, quand n'est-ce que nous n'avons outi koloba, abimi à côté hôpital. Papa Simon, ba missionnaire catholique, ba yé, ba linga qui ba pesa yé, extrême onction. O to benga kana swahili upako wagonjwa. Bapesa kayango soki mtu abeli makasi akomi pena kukufa nde bayaka basalili prière na bango ya suka wana po mtu akende na ndenge ya bien selon bango. Bayaki po bapesa papa Simon extrême onction na bango wana. Basengi bagarde o babande ko kengela papa Simon na hôpital. Ba soldat basengi bango basengela bango pa papa Simon pa ba kende opesa ye onction. Papa Simon ayebisi bango bo kende ko tuna bango soki ba yebi date na jour ona kokufa bakoya kopesa nga onction wana me soki ba yebi te baza ba donc disons baza ba aventurier bake ba tuni bango loka bazali ba mindele ba bia Kimbangu makamu nini ozoloba. Kutu kolo Yesu mwana nzambe, ayeba ki jura kukufa te. C'est pour cela apesa ki adajwana ya koloba ke temple o batonga ki temple o Salomo tonga ki
yako buka yango pe akotonga yango na 3 jours donc akokufa pe akoseko na 3 jours parce que ayebi jour akokufa te. Maintenant papa si moi yebi saki bato bazalaki na kati ya bibo benga na bango baza ba imposteur abengani bango papa si moi bengi bango nyonso bazalaki na salle 7 na scène abengi bango nyonso ba malade bazalaki wana na ba garde nyonso abandi kote ya bango ayebi si ba soldat wana boko bunda bitumba makasi me boko kufati ayebi si ba malade wana tei bango abandi ko pambola bango bazo pesa maboko azo bwakela bango soyi na ina maboko bazo pakola na bilongi na bango pona ko pambola bango nde papa simo na suka ayebi si bango ngai na kokufa lobi jwane za lakile 11 ayebi si bango ngai na kokufa lobi le 12 octobre na 15h juste bango nyonso bafanda kikimia tellement makamu sio papa sima bandai kosala babandai ka kokamwa e babandai komona ile kola homme mystérieux moko boy pi ko e komi le 12 papa sima bandi ko se préparer parmi ba soldats wana babandai ko kengela e ezalaki na soldat moko papa sakwa bango papa sakwa bango akoma ki surveillant ki mangiste papa oyo mokongo oui papa papa sakwa bango wana tellement a zalaki curieux alingaki aye basi réellement makambo papa si moi lobi eko salema azongi lobi na tongo ba relevé mais akendaki na ndako azongi mbangu na hôpital aye ekomi 14 heures papa si moi atete bango bandi komi bongisa ami bongisi asilisi 15 heures papa si moi avant 15 heures papa si moi lali na mbetu azui loboko na ye à droite abeti na kote ya gauche pe na kote ya droite akanyi misu akufi tant papa si moi kufi bango nyonso vraiment baka moi ki kaka ndenge a expliqué ki bango ndenge salama ki bake babenge ba mindele batu nyonso babanga ki baka moi ki papa et a ki kokoma ba mindele ba ye batali papa si moi c'était les 11 et les 12 où papa si moi akufa ki le 13 ba mindele balobi non mutu oyo il faut to faire la autopsie toye baso ki malade nini ebomie parce que tango zalaki na prison basala ki makambo ebele ya mabe ba bandeki ko beta ye 120 coups de fouet fois 2 par jour ba tchaki ye na acide kufa kite ba bwaka ki kufa kite mais aye ko kufa nde bazalaki vraiment ba yebaki te cause ya mort na ye balingaki ba yeba réellement ce qui papa Simon ki manga kufaki na nini balobi il faut basala autopsie basali autopsie le 13 bango nyonso babanga ki ko simba ta nzoto na ye ezalaki na infirmière moko azalaki ya mtu mwindu yenda sala ki autopsie mais bango ba assista ki ye tango apasoli bakuti na kati ya libuma papa Simon eloko ezalaki te ezala ki vide tellement bango nyonso bakamwaki nde ba papa wana bazalaki association ya bakongo o babandai koya kotala ye na prison ba babandai kosala na société ya chemin de fer bayaki tango bayokaki papa Simon kufi bayaki basengaki corps ya papa Simon po bakende kokunda bakendeki bakundaki corps ya papa Simon le même le 13 wana bakundi na sapin 2 tango bakundi tellement ba mindele bazalaki kaka na conviction te bazalaki na confiance te batyaki ba garde ti na cimetière bakengela corps ya papa Simon bamona nini ekosalema po asalaki ba miracle ebele batyaki corps ya papa Simon bakundi yango batye ba garde le 14 troisième jour balamuki na tongo boye komi heure moko bamoni mwinda moko makasi ebimi na kokote ya tombe ya papa Simon tango mwinda wana ebimi engengi makasi mwana mukie abimi na bible atye bible na se ya mapapa abimi nango azobima azokende malembe atourne ti na ndenge alimaki maintenant mpona nini bokangaki foto te papa
moyen ya kokanga photo ezalaki te parce que na temps wana ba mindele balingaki ata eloko moko trace moko etikala te ata tango mwana wana abimaki ba soldat ba bazalaki wana bakimaki mbangu bakendaki ko expliquer bakonzi na bango ba pesaki bango bafutaki bango mbongo ebele po baloba eloko te ba bomba secret wana eyokana na mokili te bazwaki mbongo wana mwana wana tango abimaki abalukaki abalukaki alimwaki maintenant tango papa Simon azalaki na prison azalaki na bible na ye abandaki kotambola nango place nyonso abandaki komona nango ba place ebele bible wana babotolaki ye yango tango babotolaki auparavant babandaki kosala soki babotoli ye bible bakolamuka na tongo soki balingi batelemisa drapeau belge drapeau ekotelema te ti tango bakozongisela ye bible na ye nde drapeau etelemi maintenant bible wana batikalaki nango tango papa Simon akufaki batikalaki na bible na ye wana eyaki kokoma tango papa Simon akufaki le 14 monini le 12 le 14 tango asekwaki ekomaki chef moko abandaki na kotambola na ye akomi na point ya avenue kimbangu na avenue kiwele akutani na papa Simon azalaki alataki teni ya armée ya bamilitaire na bible na ye ka ndenge abandaki kosimba bible chef wana tango atelemi atali mutu wana atuni ye o bible livre ya Simon Kimbangu ozwi yango wapi ayebisi ye eza livre na ngai ayebisi ye pesa ngai livre wana papa Simon aboyi alobi na kopesa oyo yango te comme azalaki mokonzi oyo azalaki soldat de rang nde apusanaki abotolaki papa Simon bible wana tango abotoli bible atali misapi na ye ya maboko ebaluki ekomi 10 kamwe abangi makasi azongiseli ye bible atali misapi ezongi lisusu 5 atali vraiment abotoli ye lisusu atali misapi lisusu ezongi 10 abwaki bible wana azongi na prison ake koyebisa bango ke nakutani na mutu moko ayibaki bible ya Simon Kimbangu aexplike bango nde balobi no il faut bakende bakota na prison bakende kosala patrui po bazwa bible wana bakendaki bakotaki bakota na camp bakotaki na camp vangu bakendaki kosala patrui me bazwaki bible wana te après ça papa Simon Kimbangu ayaki komona na avenue likasi na avenue likasi kara liboso ya prison amonanaki wana après komona na wana lisusu bango tellement kotoyo bazalaki na batikalaki vraiment bazalaki bouleversé bayebaki soki bakosala nini soki bakosala nini te mais papa Simon kote ya Kinshasa tango bakonzi na bango bayeki ke papa Simon akufi na Lubumbashi bazosala fete na hotel Regina babandi kosala fete bazobina bazalaki bamindele basoldat bamissionnaire catholique na protestant parce que bango nyonso balingaki te papa Simon azala balingaki te po makambo papa Simon bandeki kosala ebandeki kolekela bango babandeki kosala fete na kosala fete na bango wana baye kosutuka papa Simon abimeli bango na fete wana na Kinshasa nde bango nyonso bakimaki mutu na mutu na point na ye me na kati na bango ezalaki na mutu mwindu moko azalaki na kati nde mutu mwindu wana bafutelaki ye biye batindaki ye na poto po histoire eyebana te me na ntango mpe bazalaki na prison papa na ntango bazalaki na prison ntango bilei ebandaki kouta na lola ezalaki na papa moko asengaki papa Simon bilia papa wana papa Simon apesaki ye bilia parce que bamosusu babandaki kobanga babandaki komona eloko ya magicien babandaki kokamwana makambo wa babandaki kosala asengaki ye bilia papa Simon apesaki ye aliaki asengaki ye soki akobombela na bana na ye papa Simon ayebisaki ye zwa akendaki nango biloko bakendaki nango papa batikalaki na mokuwa balobaki ti lelo mokuwa wana na famille na bango basalaka soki ata moto abeli makasi babeleli koma papa Simon Kimbangu mutu wana alamuki apartir ya mokuwa wana soki baza na probleme nimporte quel probleme
babele lika papa Simon Kimba, papa Simon Kimbangu ba simbi mkuu wana mtu wana problème wana ezui solution. Maintenant tango papa Simon a bimela ki bango kuna ba kimaki ba mindele vraiment bazanga ki makambo ya kosala nde na mkio papa tozalaki na ngwe tika na pomba tata mwa mpimo mosantu. Merci beaucoup sugo lo mimie kubangi sini. Na komba tata mwana pe tata mwali mosantu papa merci nyoso presque se lobami et pa ya bandeko po bango nde baza batu ya kuna biso toko pesa kaka mwa complément ya muke na mutu na oyo tuni nkolo Yesu ase kwa ki est-ce que papa Simon Kimbangu susa se ko tuna kenda ke mbango 40 jours ne asala ki na baye kole. Alors, on a le mot qui nous reçoit dans mon thématique, hein? On a eu ça, on a eu 40 jours. Si on a eu, si on a eu, on a eu la salle là, on a eu ça, on a eu partout. Il y a aussi, toujours, on a eu ça, on a Simon qui m'a. Tout le long à mon kin, surtout tout le long à mon kin, et si ni. Et le bonheur. Merci, papa. Papa Simon Kimbangu ndenge bauti koloba effectivement assez quoi qui parce que après que kufa na ye le 12 octobre a changé nzoto nsasi la eke bima na nkam yo wana hotel miwan yo zala yuwan papa kolowana otuna ki makamwa nsasi la eza nzete tangwe koli bakati yango batu bakanise kufi me okomona kaka na kisina na ye na tron dar mwa nzete ya muke ebimi susu eye kopesa susu vi na nzete wana yango mute salamaki na papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu azolala batu basepeli balobi akufi musale kufi. Bamindele basepeli balobi musale kufi nzoka nde nsasila eke bima na nkama yo wana otelemi wana oye kopesa susu makasi na musala oyo bandaki na 1921 donc ndenge bandeko balobi papa Simon Kimbangu asekwaki. Mais atike libiso nzoto, po nzoto wana, yangonde bomengo. Yangonde ki mvua manabiso. Paske na mukanda nzambe lobami, molimo santu, akozala nabiso libela na libela. Na nzoto pe na molimo. Nkolo Yesu asekwa ki, amema ki nyoso na nzoto na ye. Paske laka, ezala ki ndengwana. Nkolo Yesu ayebisa ki ba Yuda. Loko la bino bolingi nga ite, ba profeti nyoso, oyo tatana nga tindi, ba bobomi bango, obebisi mosala, na kolongo la bokonzi ya nzambe, na kotinda ngo esika mosusu. Yango wana nkolo Yesu, amemana nzoto na ye. Me papa Simon Kimbangu, atika ki nzoto. Le 14 amonani, ndenge bandeko balobi, babisike bele, avant amonana, tanga kufi, bakongo o bazalaki kuna oyo bakendeki na China raison ya mosala na Elizabethville tokoki kotanga kombo ya papa Dimbelolo oyo yebani mingi aza mutangunga kimbanda bango nde batu basorganizaki parce que kubanga ezalaki makasi ne bango bakendeki kosenga nzoto papa Simon Kimbangu ne bango batu bakendeki kotiango na lilita. Donc, le 14, papa Simon Kimbangu a sekwi, a monani, banda kuna na Lubumbashi, ti awa na Kinshasa, na hotel Regina, ayadi ko panza ba mindele, oyo babanda yiko sepela geya akufi, nzo kande akufaki na ete. Complément papa, yangwana toko sala,
Si Nandenge et Yagi Kokoma Mokola les 2 avril, parce que le 9 mars, Ndenge Kako Lobi et Laka Oyo, Papa Simo Gimbango a pesagé na Papa Diangenda, a kende kozwa nzoto na ye, a zongi sango na nkamba, le 9 mars, ne Papa Diangenda a memaki délégation, ya mwa batu ebele, Oyo ba kende ke na Lubumbashi, ba longoli nzoto ya Papa Simo Gimbango na saya mabele, meko kamo ezalaki parce que après 9 ans, ozalaki na sa mabele, menzoto na yo, e bimaki, ndenge bakunde la gayango. Lisu moko yako kangama, lisu moko yako tala. Mama moko azalaki temwe, mwasi ya Papa Dimbelolo, mama chika. Auti ko tika biso kala mingi te. Mama ya ba mama Diamaton na Kimbanse. Ye muta pesa da temwe, abanda yiko pesa biso temwanya ajwana. Ba salaki neti ba kanga lisu ya Papa Simo Gimbango e bandagi ko tala. Mais soki ba ke simba, ba zo lenga neti courant. Donc, nzoto Papa Simo Gimbango e bima ki ndengwana, ti le 25 mars wana ba longwe, na Lubumbashi ba tie na train, na ndenge ba koma ki na Port Franky, ba tie na masua, na ndenge yagi ko kita, awa na Kinshasa, le 2 avril 1960 ne papa batu bayamba kyango banda papa ki solokele papa ya lungana na papa ya ngene ne ko na mataji mayo epe make mwa muke mwa mubulu elingage salama na intoxication ya ba mindele batu ba deyaki bande ko na biso ya bayaka bande ko na biso ya bayaka bato bandundu balingaki basala mobulu mais nzamba lagisaki nguya o papa kisoloke la sala ki libondeli mbula ya moto ebandaki deja parce que papa diangie na zonga ki na ndaku pona koya ko se changer nde tango azozonga ye kokuta makambwana nde ye mutapekisaki nde nzoto elongwaki na ndenge kotaki na nkamba le 3 avril 1960. Moi, complément, tous à la guinée en Oyangouane. Merci. Je dois vous voir dans la vie, non? Oui, papa. Allons. Na kombo ya tata. Moi, na pe tata moli mo sante. Papa moko jaboule. Merci. Na ndenge ou pe si vis occasion. Ya kosala moi complément. Na ma yevandeko. Ba outi koloba. O ezali ko concerne retour ya nzoto ya papa Simo Kimbango. De Lubumbashi ti nankamba. Na ko précisé d'abord été tozali papotama yakuna et puis depuis 78 nazale na mosala ya journalisme et jusqu'en 88 oyo toye ko rejoindre bino na Kinshasa tango bozali na nzoto ya papa diangenda kuntima. Bisika nyonso bandeko ye bauti Lubumbashi bauti koloba to yebi yango puisque ndenge uti kotanga conseil direct na yo papa zako tango yaka na Lubumbashi tozali parmi ba oyo bazalaki pembeni na ye et totambola na ye bisika presque nyonso wana na katanga esika papa Simo Kimbango amonana et puis asala ba miracle non seulement na Lubumbashi ti andeor ya ba province oyo basi bakabola ekomi Lomami ekomi Tanganyika bisika nyonso wana totambola me eloko nalingi na bakisa elingete elinkolobete tango ya papa Simo Kimbango akaboli nzoto na molimo koloni Congo oyo ezaki kuna ndenge bauti koloba roi belge apesaki autorisation bakenda kukunda nzoto ya papa Simo Kimbango esika oyo balakisaki kuna na cimetière ya Sapin. Alors na cimetière ya Sapin tango bakundi ye batikaki lilita wana pamba te batiaki meme basoda mpo ete bakengele na esika wana basoda bazaki wana basali 3 jours baye komona papa Simo Kimbango asekwi
bakie ko pesa rapport kuna na Kamvangu na Lubumbashi pona ko pesa ba konjete tata oyo tukenda ko kunda ye asekwi bango babengi basoda wana bazaki na isika wana pona ko yebisa bango ete bokenda ko pesa sango wana te sino batu mwindu tango bakoyoke ete tata wana asekwi ba mangomba na biso na kotanga kombo te oya kala bandimi bako se vide ezaki bongo na oyo etali ndenge uti kolobete kolo Yesu asekwi menzoto na ye ezaki te toye kozwa ndimbula epai ya papa ndiangenda kuntima ezali kaka yo moko aye kopesa explication azo koloba bato bazo lobete papa Simo Kimbangu akufa mabele emela ye nzoto na ye ekundama menzoto ya mkolo na biso Yesu Kristo ezo komona na te papa dengende yo kopesa explication alobiete non ezali ndenge baenseigne bakolobaka materiel didactique mibale mkolo Yesu azwi nzoto na ye akei nango kuna na lola ezali lokola costume ati yango na kati na manto tango biso tozali ko vivre awa osali lisumu tango yoko kenda kuna lobino nzoto nde kosaki ngai ngolu iso kenda kobimisa costume wana lobi ngai pe na lataki yango me mpona nini na koya kite wana kuna awa na seso yoko lobano nazali kosala masumu me nzoto ekosi ngai papa Simo Kimbangu akobimelea lobino ngai pe na lataki yango yango wana ezali pe kuna na kati donc okenda kuna okokuta nzoto ya nkolo Yesu oya awa okokuta nzoto ya papa Simo Kimbangu yango depuis 1951 bati yango na se ya mabele ti baye kolongola yango na 1969 ans basala ya mbomo mate ndenge bazali kosala kombome bato me ezali intact elingo lobete banzoto mibale wana ezali na ntina motoko sabiso te papa Simo Kimbangu pe asekwa me soki nzoto na ye ezali awa e limwe te ezali materiel didactique ezali pe mpona kokokisa oye komami na kati na mukanda mwa tata Nzambe te esika nzoto ekozala nde esika bato nyonso bakoya koyangana wana ezali explication papa opesa biso tango za na nzoto ya papa diangenda nalingaki pena rectifier eloko mosusu puisque témoignage nyonso oyo bandeko bauti kopesa toenregistra yango na témoin oculaire oyo auti kotanga papa sakwa meso ezali na kati na baarchive na biso parce que makambo papa sakwa bango nde nalingi naloba alors eza na kati na baarchive esengeli te tango ezali koleka en direct tango bato bakolanda bamona neti biso bakimbangi toza kopesa biloko moko ezali contradictoire yango wana na kolobete papa sakwa bango azalaki na ye mokongo te azalaki mutu ya equateur atikala kokufa sympathisant andima eglise kimbangiste te me azalaki sympathisant na biso tozaki soki aye meme na centre aza kofanda mingi kaka na ban ya presse donc tozali kointerviewe ye makambo nyonso wana auti koloba ezali na kati na baarchive yango wana tolingaki kaka tobakisa na oyo bandeko bauti koloba sino ndenge balobaki nyonso wana ezala papa mwamba kafitwe bango nyonso toyebi bango ezali ndenge wana papa yango nalingaki nakoka kobakisa na kombo atata mwana mpe limosantu amen amen na papa Kimbanja na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu papa oyo ngai naye koloba eza mpona loa papa Simo Kimbangu tango akufaki na Lubumbashi azalaki kosala miracle ebele eti aza na kati ya prison mingi azalaki koya kotea likolo alors bato ya liboso tango akufi ayaki komonana na bamama mikala na loa epai oyo bible ya psaume ebimaki na mai na ongoka bible ya psaume ebimaki na mai kuna na ongoka ndai koloba mokili mobimba bakoya na loa epai bendele kotelema eza na loa
yango miracle oyo osalaki tango osalaki na nzoto ya 1921 papa mingi osalaki yango na likolo ti lelo epai bachene oyo bazolo bakote na Congo Central eza kaka kuna na Kisangani epai moko mai ezobima na nzete wana ti lelo ofandaki wana tango ozalaki koleka nzela nzela ba mindele bakangi yo baye kopesa ba na kindu maniema maniema mosusu papa onga nazoloba na province orientale na Kisangani kote ya loa loa eza kote ya maniema chef lie kindu voilà eza bongo papa eske loa na ke combien kolona nini papa soki masango boni alona abimpijo tango bakangaki ba mama mikala babanaki kolia te après sikoyo pigeon ayaki na masangu ayaki na nguba kopesa bango nde alonaki bango bazayika na kati ya bachene tango balonaki nde esalaki 3 jours apo ba mama mikala babandaki kolia mboka mobimba babandaki kokamwa bato bazovivre ndenge nini mwaye bapesa bango biloko ezate yango lobi miracle oyo esalemaki na loa okosala yango mpe na kunzulu mokili mobimba bakoya kolia bio na kati ya konzulu papa dirigeant ya kini baye deja tomoni bango merci papa donc yango wana makambo ebele oyo osala na lobi kaka mpona province ya loa makambo oyo osalaki bato ya liboso oyo okutanaki na bango ezalaki bongo ba mama mikala mpo bazalaki barelege ozali mwana Kisangani ya solo pinunde nga naza mwana nkole eza kaka histoire toyokaki epai ya bamikolo yango toye kokomplete papa ok sino papa bamonaka ye na tele mikolo nyonso merci papa esili papa merci boke na ovanda merci Congo Brazzaville ye Congo Brazzaville oye Congo Brazzaville oye Yo bino penza baza na makambo hein Ya domi la kutana kina tata mokonzi chef de l'état Bon on pèse un rapport ndenge tosali misala na biso sikoyo atuni ngai bokende jour nini nga nalobi lendo bie mardi ye alobi ezala mardi mais lelo nazomona ke ndenge dirigeant alandi awa likambo aye nango nana namoni te nakomi saint thomas navandi kaka soki le 6 avril ekuti ngai awa nazala
Merci papa, la combo tata moi la paix tata moli mon santo. Tango baninga bazali ko loba ngape na mwa likambonga na monaki vraiment moté mes beti fallait na fongola likambo wana na lobango. Tango serke ya papa simogi mbangu ya koma kina nkamba biso to huta kina nzela masi ngai mama na yaya na ngai tango to koti na mozole ngande na salaki na liboso sima yaya na ngai na mama tango na lingina sima kaka serke boye kuvergi la serke wane e bendani na moni mopimba ya papa simogi mbangu na kati liso mboko za yaki ya kulala moko wana ezalaki ya kofungwama me na lumière oyo ezalaki na na liso ya kofungwama wana banda age na ngai na moni yango te ezala batoshe ezala nini yango kaka papa na baptiste na kombo tata mwana mpe molimo santo elaki ke oza la chance oyo ezali ke kolemba mosala na ye te. Le mien au reca, au courant, par contre, il y a mon aguin avec mon aguin à terre. Merci, maman. Tout le monde a mon kilo, Jésus qui. Magister manabana
Papa qui m'a dit, allons-y. Tissiko, y'a zo salabé, y'a zo salaté. Ozo no mama kamuni. Gaïté. Naloba.
soki oke na nkamba o papa kotsanga na mosorwe o bibongisa soki o kutani salio likamo biso tolobaka okufela wa te kena okufela na mboka na yo makasi ezali mpe ezali te yo mekaka so mekaka kani yo biso tokolobaka kena okufela na mboka na yo awa te force ezali toyokani biso tozalaka na nyonga ya motu te biso tokanisaki koli oyeba dirigeant ekota lelo balobi lobi kaka soki ekoti lobi bambuta bosala programe tokozonga lisusu awa totala likambo baye nango na ntinza na kafu kafu mokolo wana biso nyonso tozali awa tosala susu ntinzani tosisa makambo tozala nango po soki baye lobi mardi programe moi nakende mercredi eza te feti yango ekoki pene Brazzaville oui. Nazana Mutuna. Est-ce que kilo ya le 6 avril boko ka go memango? Pili ya moke esala gani ne bino wana bon biso tozala likambo te tolobi tozalaka na niongo na moto te bakolanda bino mokili mobimba soki bokosala nini secret eza susu te secret eza susu te Merci Jésus qui vous nous revanne. Tolandinzem, papa balongaki. Papa Kimba balongaki. Est-ce que biso tolonga mais tolonga te? Sugi tolonga. Ah. Brazzaville a lobi tolonga. Kilo ya le 6 avril bakome mayango. Alors biso biso bato bakomema tozala likambo te bino nde tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata moli mosantu amen na kombo ya tata ya mwana mpe moli mosantu tokotonda malobe santu basekre spirituele